kata kino ndeba to misona ba makila na wana donc akomi lokwa likam lokwa ba mama abina nga yokana na bina nga komi lokwa ba mama bateka Thompson na wenza mutu donc aza ko kala ni comment ko ba bijou mo so ba ndeko ko so ba bijou azota biso mala la eza finga so Karim banda to wati ko to zone la tole na nzoka ndembo donc ya mwana moni pa na zi ni kitisa nzambe atombola yo yazo pa bande ko finga oye na nzela mai mama yo za star o eki yo yeki na nzela ko kata meto ngo na ndongo ozaki na hotel ozo vivre bien ozaki bien ti de bonye pe ozaki pe ya bien siko ye mboka ne sika bande ko na baza bazo souffrir balala na ba conteneur ya pasi ye mama monoko lelo to sukia wa ya ma Karini yo oza nzambe nzamba pambola okende liboso ka ntande ngozokende ata lelo baroya bakokana kana yo te yo za leader na bango donc nzamba pambola merci ma chérie. Merci maman, merci bisous Zania. Sikobomona Lili Mbuywana babanda finga na Lili Mbuyina ngola Lili akota sko Grace kala sko raisonner kuna mboka tata te mama te mutoko telo azate Lili Mbuyisiko akota kala aswanya sesi be bandi einda bato akote la Lili omoni pomona mukili ndenge za mukie to baba place ni tozonyata. Allô? Plus 336. Oui. Bonsoir. Bonsoir. Bonsoir, Yaya, Nazana et Sengo. Maman Lisée. Plus 3360576. Sengo, Sarante, Maman Lisée, hein, donc il a séparé ma casse, Yaya. Qui nous a encore bon, Koluba Mabete, Kofina Mutute, Zalaka, bon, we love you, Yaya. En tout cas, nous sommes ma casse. Merci, En tout cas, nous merci. On est Maman Lisée à Bana membre, donc on rappelle bien que Bana membre, tous à Matanga. Papa est fait à Zamoko ba chef. Papa est fait à Zamoko ba chef et papa na membre a coufé maman depuis Angola. Donc Bana membre toi na Matanga. Papa est fait à coufé maman, on est ensemble. Papa est fait. Allô, bonsoir. Allô, bonsoir. Bonsoir. Call from plus 3360. Participer à l'émission, non? Donc, na lundi ndenge olobi makambo ya Evelyn na oya mama Emily. Karim, nangina loba, Marie-Laure, il fait des émissions. Azo sala, baoko misango na sukate. C'est une meurtre, cette fille. Abomi mutu. Donc, nenga bomi mutu le kasi na télévision, mais misa ki nini zemine na télé. Il faut tout comme ça, on a souka. Ce qui est que tu as le belé, pétangoté. Donc, le quoi, biso ba congolais, ma cambosa la une semaine ici. Les cambafi, on a payé ça une semaine ici. Yaya, na kati wa malobate. Oye, mission na ngali boso, vidéo na ngali boso na te ba pyjama rose. Na yaki na expliquer no li kamba voyage à Turquie. Wana yaki na kini. Bo, oye ba isus. Oui. Na expliquer li kamba Turquie. Parce que bato ba osalele makambo wana ko. Baza na balien po mo ndé mukili ya mukili o mwende nga na Grace eza touche po nini parce que batana ba na ba Michel Omba po afinga Michel Omba Michel ebiete na mambo Michel na Gladys Michel so beta Gladys beta mbandana yo etant que journaliste so sa analyse mais sa faute que o sale mabe po kate mwana watu bilamba wana biso so nga Michel na benga ke mama abenga nga ma fille mais c'est faute on sait que t'es maman ya ndemo beta ke na ndako wana esale mabe parce que akokai po kufa zuipe problème o memi ngambo moni. Mais na nenga zuwa ke muto bima na mobali depuis Michel a uta na opération abota mwana na opération bibende na mabumu omoni na nenga zuwa ya ta yo devant bana o se laisser te ba o ba lo bakana na ba commentaire eza na sentiment likambo muto na faux compte o commencer na pression mutema ba cho wana etant que mettons sur yo o agir na b plus que yo omoni afinga Michel elongi mabe ba fia poto batula mobali alingi yo ta lingi fia kini ba ya bo qui connaît tout à l'obaka sans comme la sœur. Siko. C'est une meurtre. Il faut aussi ça makamune. Sikonde, ba elie visa. Ba c'est que visa poto esimbité. Pour bato na ba pesa que visa atkala na nyongo bango a 3000. Pour ta visa turkienne comment appeler pate ma chérie na kinwana et mana passe. Atkala na nyongo bango. Ba c'est faut que Turquie après
au côté nini ce qui Grèce maman ko ressemblance est-ce qu'il y a boulé avec machine modèle batazo mais la Grèce atalina ba kenda liboso ni ba mantu ba Amerika modèle ba umela yo habiter na zemio déjà ça fait 6 mois pour 5 mois na ndambo so na bina kende et que risque boti pe kuna umoni so boti kuna lokwa mapeka et non mais bomi ende mapeka pour ça kilo muta mapeka te mama o ko bota pe na Grèce na ba balinga ko ba yo kilo ma ba do sungelo à partir à kuna Grèce pour les gens qui permettent les ressemblances na biso ba ndo na biso na récit musika récit et Europe mais za chengente ba mbongo ba ndoya omoni est-ce que nous ke bomi mapeka tali ke c'est na boti na Grèce et koso pendant longola zemi omoni alongoli zemi exacte que onini alongoli siko tellement que abi bimisa déjà moi malamu abi soki ba baby ke na longoli ba okanga ndoki ba mona ke comment ko longola zemi munene yango siko prise ezake na kosa kaka na bota ki na fausse couche mwana akufaki siko kosa ta bongo isuka bongo okiozwa photo ya mwana bato oche c'est ça yango omoni eloko nazo ko reprocher mutu wana mabele donc omoni ndenga zana yoka na biso ma chérie ndenga zana asiso zo batonga te mwende za so longoli zemi il faut bakir asisi batonga te pour Grèce na pe ko to sa bona ebi que c'est pas accès dispensaire pour biloko koko polo pe na libumu makile to ni eselo il faut zo batonga il faut mela bakisi na ndenga longoli zemi ya munene voilà bango baolanda kaka tosunga ye ezarando mega soki nini akufa bokanga isu babandoki ngako tata bokanga ndoki na olamba semul yango yo aza na makila na libumu fo batonga bafani na ye botinda na mobali papa mwana botindele mbongo ngai bachinois baza kuna baelakise dispensaire pembeni bapesa ke batonga amela bakisi alandela cure ya kirtage auti osala mais eloko kaka ye mari lolo kwa bandaki dossier naza surtout aolanda direct na yo ndenge ozabo azwa kaka sitosilisa dossier wana eza te ke no tolobeli likambo tosukisi yango na katikati na moto oyo ozoro mabiana na lokuta ona akoti france azali tata mokolo bolokuta on dirait et puis baobimisa ridicule na chaîne na bango moko bazoyoka na même pas soni bazokobima ridicule na chaîne na bango même arilo aloko abandaki dossier na ye wana ye abandaki ya mama Emily donc aye la biso ba preuve que moi na penza botamaki to akufaki to kunje place boloko alobaki ke non cimetière ba pauvre ya Kitambo to kene okunde na cimetière ya ba pauvre ya Kitambo to yebi ke azo photo loko ba papa banana ba bimiti ezala pe loko yepe boko ba lekisa ki bango na chaîne na ye ezala pe sukate non ezala continuité si to yeba ke non ba sali confrontation to yebi vérité batunyo surtout ba ezalaka te ke likambo ba congolais ezalaka 3 jours une semaine ici non c'est une maître abomi mutu donc il faut tout sambisa ye lokwa ile ki biso na internet to ko sambisa pe na internet mukola ko bomba na ti mukola ko bima kaka il faut apesa biso compte rendu ya likambo asalaki nenga bomaki mwana voilà mwana na moko ya mwana ego non mais le quoi c'est moi et comment dire ba ndenge toza bokari ndenge oza lokwa ya biso boy lelo soko zize biso toza asimati parce que tu as vu que Karine na biso za zemi tango kobota il faut peut-être se faire quand grandité zemi le kai bien na boti pe bien moi na bino yeyo ba chinois biso to yambi pe moi donc ye lokwa ila ki biso lokwa ya lobaka ya za di mega so ki nini wana mega memeli bisongo donc allez la biso pe la nini moi na on peut ba kundie lokwa ya bomi mwana il faut tout sambisa et le quand l'état via biso qui me fait zalaka nango te akimi ne pas continuer ce qui grec ce qui est tranquille avant dit ne peut qu'on a tranquille et le comment ça te mettre il faut aussi ça nenge mari lo abandaki toye ba peti na sukarango toye ba sukarango ce qui ndé nini papa mwana na lobi nini ba kundaki mwana nini cérémonie voilà toye bipa pour le kuta et moi si mobimba non cette fille vraiment au moins na moi ça le kuta bon éviter sur moi mon bali ni na kokeno bala moi ça ndenge mutamela hata soite qui connaît tout oli atondolo boka soy tala ibutie moko afinga ba fan na ye fan moko a ça direct j'avais suivi ça azo mela koka fan moko be omoni na niveau komi komelaka ngana linga ko yukutu de zo azo finga na ba fan na ye il faut mona politesse, il y a niveau moko. Il y a même nos parents là, c'est une fille très impolie.
balandi même été si na ebema mwana na famille nyonso tu basali te eloko moko te yaya biso tona biso na ntina te tosaleli émission tokende na ntina suka te biso ya biso ezaka ya dieu merci omoni place akomeli eyali ya nzambe asukisi ye eya kolakisa ke ndenge balobaka ke omoni monoko oyo koloba mingi okoki obeta libaku kingai elekaki yaya ngai balamba yango na feti te jamais namona ata feti ya ministre balamba ngai balamba yango te omoni o nzambe asali eza siko ebisaka bato omoni Karine bolobaki na ligne j'aime cette fille parce qu'elle est franche et puis c'est pas une fille au azosala barando na bango nde baloba soki rando na internet eza fille aza rancinaire non parce que soki omoni bamakambo okeno soki moto aza malgré barando na bango motu soki baza batrompe la fille emanifestaka toujours omoni ke non asali mwa geste na ye olasa ke non bakando tosala eza justement to mpo na base na biso na internet même Gloro Land cette fille soki azangi kindoki oyo akata libumu seke aza to bapesa eloko moko boye ye moko abiyebaka te aza na jalousie moko na haine moko ozomona ezomanifeste na monoko na zolo quand elle parle ça se voit direct que non cette fille elle est tellement jalouse de tout le monde même na akokoza pe jalouse même na famille na ye ya bandeko ne peke ata bacousine na ye bolaike video ouais motema ne ezolakisaki mabe na ye na elongi mobimba malheureusement osukeleka nde mwana parce que nzambe alobi ke mikitisi ngana matisa yo ye loko alobaki ke ye ngoni alakisa chenette $6,000 lelo ye azangi même 2,000 même soki 3,000 po aya poto c'est vraiment regrettable cette fille est vraiment elle est maudite nini nyonso tu ya bino tu bachroniqueuse wana nyonso tu cette fille yende aza vraiment le chèque na bastion Plus 3375 344. alingi akokana na yo Karine mais ozaka wana na bango nyonso tu bon natiki bato baparticiper aussi merci allo mama bisous allo la parole Karine Mokonza oui maman Call from plus 3360 allo maman mama makambo ya mwa mwesi oyo ngai no na oliba toloba ke lilimbu yaza kuna toyoka mpe sango te lilimbui na tozali toyoka sango ndenge akenda na bino ndenge akenda toyoka sango botika te kuna yango mboka bana nga kutu na ngai esprit te oyo ya mawa te kuna ya mboka bana toyoka sango bosala quelque chose po ya singa bato akritika bato na baoyo baosa bahypocrisie asinga juvenal saka azalaka na Sénégal ndenge asingaka ye kuna na Sénégal aotyeba poto azela kokata azoteka soki banguba kuna na nzela ya Sénégal ye asinga bato tu oye star akozwa avion akokita bango directement na poto nabi yaya epave mpe akosaka bango ke ye mtu asunganga na ya poto asunga mpe eti bakoma osola epave mbongo bafuta ko ya bakoka tinda mbongo to ressemblance aloba bongo asinga bakivena lelo bango nyonso tu baosa bahypocrite na bakengani yango bakomaka notre sœur asinga asambuso na tele ke non moteki ngubu ozoteka ngubu na tele ya Sénégal bobosanaka pa ye vumana obafilme ye kuna lilimbu ikotika te ka lilimbu azolando na kuzu ponga na afa na fere nakolanda lilimbu na kuzu po toyoka sango kuna po bosala quelque chose akobima bongo te ya kokota bongo te sa elembo po eloko moko boyeleka ye po basala eloko contre fo babaka natikilanga yo merci maman allô oui allô maman bonsoir oui bonsoir Karine, nazomona mwa confusion mokie na makambo ya Evelyne. Nalandi émission mo mama na bango alobi ke Evelyne abota te. Mais bacopine na ye bantourage na ye bazoloba bota. Oui, mama yoka na bisao. Mama aloba bongo pourquoi? Omoni yango pe. Neti biso tozwa ba mama basambelaka ya ba grâce. Mama ana choix te, ani pe na choc. Aotake ya maloba mowei. Mowei bandaza na bomo atikala ondima mwana ite. Vous comprenez? Atikala kondima te ko reconnaître parce que mambo ngindaka makambu yako ya libala noela ba ya TV wana kaka ba ya lolo mi lolo ana kaka ba ya TV ba vandi saye po noela kangisi ye
alalaka na kasho ba 2 jours, donc 2 boutou. Na ndambu, na ba jour essaie de quoi 3 jours malala 2 boutou. Ataka kola na ya jaune, na 2 jours alala kuna jour abima et comme kaki chocolat. Nga na zala ponga na ki god à Noël. Après wana ba ya ba obité, to ko tika kambo bote bino so ba leki na biso TV to bo maman to ba likambo ni. Omoni. Ba vandi si basali ba réunion ndenge zakaka ka ba luba ya wangani. Qui ba botate zaki ka ko bima boyeboy. Mais ça va pousser raison à oui bon, attends ko bima yo que la normalement ça nda kuteti na nda ko no fingi o sala émission so ko mona o ko moya baba ministère e bi ba biloko ezaka ba jeton. Ke boye mo ba ya tika ye ya koma voilà, ya ba bilo mo ba bongo. On peut comme ça mon petit na niveau na te, ya mo lo ya koko lo bate. Malgré ça monoko, ya moni ke na niveau na yo, bo niveau monté, vomie nzamba kata, lo kwa nzamba likolo justice na se, justice kata. Yango kanisa kiyo do tika no ila tika ko finga eko kipaka ete ya wangana abota te menga na ebi ki abota parce que era ki Angola ayana zemi au moins Angola kuna mobile sim sana kufa ba chouchou play ba pire petit na ye ba chic rose ba master na ye ba Angola ba ebi ba kombo no tanga ba espé ba komo ba ya mi jos ba kakuna pour ba ceinture ya mobile ya noila pire sur nga donc il y a pas de solo na kasi ko chouchou avec camarade nanga chouchou so akitikini azwaka flat ngana kanginda kuna ngana yaka ovanda na chouchou na flat to tambola na ye to kenda ba rempa ba la samba to zo kende baboyi donc erna ngweli kana na ngola isala chouchou bien te ko chouchou bi asona na kini karina na flat nanga no ila yaka ko luka karine to solo la biomoni comment mobile no ila como bimana fi oyo fi opende na mona kende TV ndenge pa finga na no ila comment e cause no ila fifia signalanga po akina accès au solo na no ila mba moti que non la baronne inde ça be vie simsa na Evelyn bolingo makasi ba safishaka au monde biso pona biso boko ça bon problème te mais ko s'afficher le quoi élimination parce que mobile le quoi ba ki osa ba bêtise ne andoli na no ila nyatangola te no ila na mobile na za na mama iti mobile ya kufi mobile ya sala na ngola alinga no ila anyata te pona respect aboyi mwasi na mona buzoba mais siko yo mutu ngo bosale buzoba yo ndozo mema omoni na suka mobile ko kaki sute mwasi asenga ke divorce mobile ya mema pe Evelyn na basamba awanga na Evelyn ye mo atelemi parce que mobile ko me ko banga divorce mais no ile ko me de trop no ila ko me na suka ke soki pe biso pe ba msuzo to zapete meza pe no ila ne pas kufi pour no ila sala ta vidéo monter au finger Evelyn yo répondre Evelyn sala ba vidéo te mais pas émission no ila comment boye na sombeli no ila vitamine o imaginer mazala ba misala za ba voiture ali akati azamwana ya mobile no ila azap mo maman yuzo kalingala te yesi ko kwa na justice kasi na justice ya marambe komi na justice bo yo kende ba tumususu bana ba mwasi na mbati na justice kuna ba ko nzima ka mwasi na mbali pour justice on a choisi so mo liba vérité mususu ba lukeli yo yebi kuna faut poser na mambolo ba okola likambu normal ba yebi sur article bo elobi boy vanda kuna 3 ans atako tu ba justice moi qui ni osa 3 ans te mais ba ko kangona nota obiba ba kangona omoni aki na choisi azaki obligé wanga nde alongola mwana akenda na eko vandisa mwana ke pako ko ya vanda pa mama bango ndo mwana komba mama lopango mwana komba mama lopango ezaki sko so mo bala sombe no ila lopango yebe mama lopango ndenga concurrence en fait azoko ça pour histoire no ila omoni otaki mobile no na mbongo oyipe ke incapable osombeli abasomba rave 4 na ndenga samsara bambongo na viki obi mana bala no ila mbali pa na mbongo nanga no to ebipete so epe mbongo ngo ya ba rave 4 ndo te pa bala no ila mais yesko ndo sala mo no ila sombi jeep yepe ko to a changement ni alors ça on a ba vidéo na ba nini donc bato ba ebite bat ba otala kanga même biso bato tona kati to yebi omoni sko no ila pe on a makasi pe obeta mobilité yebi mobile pe soki okanye na liboko azo wanga na kaka siko ba preuve eko yabu awanga na mwana na ye mais lelo siko ba bato wanga na mwana mama pa yebi ke Evelyn atikala ko linga te ba ba kiabota mama osani mama oswanye po akufia mwana ye mama na buzoba wana te akati na buzoba te eza maloba mowe ya maloba mowe ba changer te mowe ye moko na bomo ile avant vanda na mama ba na lupango ba tunyo ba camarade ne ba yaka ba mona na mwana te omoni ba pire yele afungwa bango ke na mwana za ke pa koko nanga mais ba tunyo so belika ke Karina kosele Evelyn makambo Evelyn abota na mbana ni Evelyn ba tatkala obota te mwana na problématique boye lelo siko après combien d'années les liens comme comment reconnaître que non Evelyn a dit bébé 5 ans dit moi na mukena na roboko na moi te yebo ba bota te bino boko bimisa moi na ta non on
au monde nde mokili ezali babaka lokute yaka nango mbangu mais vérité ya malembe ekoma loyo tokomi wapi na bandolanda bémission na ye kofinga nalanda bémission na ye nazala na kini nayebi histoire tozokondane ete parce que ye asi akufi tozokondane surtout bato bazosala baanalyse baproche na ye oyo bazokomisa ye mwa malamu baotanga bakombo na wana noela baotya bakombo na biso na batitre baproche na ye oyo baotya bakombo na biso na batitre na mozoba no elanda koloba te nga na koloba nga botika kombo nanga botika mpe kombo nanga te botika na kombo ya noela bobimisa noela na mozoba parce que noela ayebi Evelyne te noela na Evelyne batanga na efasike batikala oza même pas sale moko noela na noela baotanga na efasike yalokwa mai na mafuta noela yaka na voiture abimaka déjà na mundele série wana tanga na efasike noela azala mwasi ya mundele ava koma na sims Evelyne andotali ya noela talaki na baraga enviaka déjà noela basponsor noela soki ya baprémisse Evelyne na vi nyonso se na tv na français efasike atikala ozata na sponsor abougi te ata ya almeti te noela na bariete na bafi ya tv oke en plein succès babali balati baalliance do yango nalingaka muta manke bao respecte parce que kobali ya pete te bayaka biso mpe belene kalema ti lelo baza na mpe bastar eya pete te baya lolo milolo mpe ti lelo baza bana mobali na ndako me mobali alati so alliance alati so voile voile balata yango kaka na mbala moko donc mpona olobaki baza félicité malgré basuccès bamonaka mpe baprêtre danger bato ya danger combien de journalistes babali to bando compter ba journaliste na biso Congo combien ba ntina ba Chantal balata ba alliance siko to c'est la ba kufa ko ka to bandolo ba kete bino bo akiba monima bino bo akina école na bino nga malgré na sala ba mutu pasi na nga na linga so na zimo mobile na ata anelo te azala yanga moko po un jour apena la alliance na landa bango po baza basi ma ba succès ba suki na alliance bapona mibali ya baprêtre te baluka mibali ya danger te mibali ane nde bayoluka bodo nga ata nazwi mibali ya eloko te osi lonto oza yanga nabwakami madame kitoko oui sikoyo yakati bambanda nyonso basipota lokwa noela madinga azali motema monene akati siko mbanda nyonso osipote betise basi mosusu basipota na bao bombanda ndenge wana te c'est ça ete yaka nde bao batikali et puis oyokala ngaja bato te bato nyonso balobaka ke babi fi moko moto abwakeli ye mbasu bakamangani bakomi onani abima na mobali ya bato te tozela nono tozala mikolo biso nyonso tobimaka na mibali ya bato biso nyonso nanga na kati mais eza na baprincipe ya na baprincipe okobima na mobali ya ndako mpo nini mobali oyo eza moyibi ndaba nde komemela ngo mabe ata bino moko biso nyonso toyebi na biso ke epuis eloko ezozala mabe nomona te moto moko te osala te interview aloba mpe keta oui toboyi te Evelyne akufi esala biso mpasi mais Evelyne mpe alaye mwana mabe bino nyonso bokomi kaka ndo aloba te mwana malamu eve nanga eve epuis bato baaloba bongo bino bato bopesa biso adresse ya ndako Evelyne ese bosali so baanalyse na bino bozoba na oya na otanga bakombo po biso nano elava tokangisa Evelyne toyeba ndako na bango te bino bopia biso adresse na bango na bandala donc boya na kihypocrisia na boya makopine manini bolela Evelyne na kimia bolela ye na pe asi akufi boti kobimisa bato bandoki boti kobimisa bato oyo babwakeli ye mbasu no bozalaki na Evelyne na bongo Evelyne otambwa mabe moto apesi Evelyne conseil te nga lelo soki narespectaka bachinois mpo soki nasali bétise balalisanga te balakisangaki balinganga baotikanga na mabe te nangaki na mekosolisa palala asenganga bapardon nalala te la chine basekisanga te mpo barapelengaki moto asalaki yo mabe yangaki aboma oyo lelo na ye jamais nayoka na tika po balingi nga me bato balingi yo te baotika omona bayebike eyinde ebongelo etali biso te me bino bozala na Evelyne wana mambo nyonso Evelyne asali boconseille ye botikanga oconseille epuis bayebi bango na bango nde bazalaki bambanda bayebi ndenge Evelyne amonaka mobali ya motu te Evelyne ata booseka na ye yaya oyebi bambanda mosusu ebongaka te est ce que oyebi mpasi esalaka ke nayebi nanga mbanda moko mobali noko mobali mobo voilà soko oyebi fi yango te okokalkile mbanda moko oyebi kaka ke mobali nanga obima na fi mobo mais se sikoyo ezaki mobali nga obimaka na fi mobo oyo oyebi ta mosusu na vi bosekata oyebi mpasi oyoka eboneleki nde bombanda te po otalaki mwa mwasi apia nga mbote mwa mwasi ayebi nga aketi kolala na mobali na nga etonki mwasi yo mpo olukolakisa nga mpe omoni mais siko moto na moto wana motema ne ya kolakisa
moto na mtana motema na olakisa mosusu yo Evelyne ntango mosu oleki ye na bassin oza no mpe elongi kitoko oza na te ya bien ye sikoyo ntango mosu ozomonaka ndenge oleki nga na mambolongo olakisaka mpo boyo tonanga mobali yango eleka te esimba te sikoyo oa mpe makasi na libonzambe te osambelaka epa nani rotondo soki rotondo ozaka na banzela mibale ya nzambe nde ya bonganga soki ye mwasi wana asambela te soki akokota nde bonganga pasi mpo moto mosusu aza na makasi ya makofi te neti noela aza na ye makasi ya baémission noela teke ngai yamba bamission nakoleka te bandofinga na Evelyne mais Evelyne yo ozalaki na makasi ya makofi wana na makasi ya monoko ya kofinga na baémission ya kosala bombando safishaka na mobali ya motu te na baboite bobimi boite 5 ans oke mpo olali na ye ya erana mpoka internet yaki na vitesse aboye te so ezalaki na vitesse o media bonga bo moment nde bando yinda na YouTube babotoli noela mobali ye babotoli ye mobali ye babotoli ye mobali okamusangaki ndumba tunaki moyibi mais finalement azalaki pendeni ye mutanga yaki moyibi omoni bapire ye ka baya Virginia na bajazz kavulu babebe secret banani bango nyonso na banani ope ya Gisèle Fouine bango na otanga basere nanga na bavie na ngai nana eteka okosela bango te bango bo bayebi na oloba jazz kavulu Gisèle Fouine Virginie Manganga nani susu oyo asalaka na soki CBS adosala na yoyo casserole d'émission moko ya mwasi yengaka mwa chocolat elongi mokie boye mam na oloba bayebi bagaba na basele wana bayebi batrésor soki nani mwana mpate ya mo ya TV mpe na suka babengaki mwana mpate bayebi makambo nazoloba bakisi njora mani keta mosusu kuta kokoyeba te po epe na babekoma mwa distance mais njora mam na oloba ayebi baoleka mpo bacontredinga mpo bango baka bahypocrite na bahypocrite soki likambo esi ekoyi moto akufi babimise moto malamu bayebi Evelyne so aza na mobali aotika mbongo te vie na biso moko ya prêtre ye kuso na tangi ezala makasi na parquet politicien monene kombo na mpe bimaki na makambo ya ndoki ya Eliane oyo babi Eliane pasalaka ege mombwe vie na biso na ye kuta seka te vie na biso na asombela ye voiture asombela epe arave 4 série bimisika mpe esi Evelyne akenda mosika ta obimaka na baentourage na ye likolo olukaka mbongo ebi nde babotola Evelyne voiture yaya mobali abengi so allo chérie ça va bien yaka na na hotel ni place kozaka tokutana wana ok no ya Evelyne aya penza bwaki kola na rave 4 ya komi peti na hotel boye ka ndenge akiti wana na contact mobali abisi mbamo garde allez zwa contact baluka bima zonga baboto voiture bongo mobali abinga na sombelo mutuka na osalelo olata omela mwa miliki ozala bien obanda kosangisa nga epuis ozosangisa nga olata obombaka mibali yango ozoswana na basi na bango ndako nga naza emilie do bato nanga bamoni nga na yo madame ale bamoni ozoswanela mobali mosusu oswanisa mwasi moko boye mpo ozobima esi na mobali na ye basombela rave 4 mama ola soki nakosi bana bomoi bota babotola ye rave 4 yake ye moko akumbi ye moko na volant ye moko akumbi aye nango mobali abengisa ye yabikaka ete omesana koseka mobali abisa garde zwa contact zwa bilono nyonso na voiture alingi aloba bobima azonga makolo sala siko banivo sike ye mo atamusa pe vi na ye malamu santu banzamba limbisaka me Call from plus eteya ah oui o wana so akangami kuna na Grèce ye aza bandeko beye na poto o bandeko wana yo kotoke na bandeko mama na bango nanu mama lef mama bakolikele ressemblance vite pede na maladi mpe kuna makili ezotana c'est ça bazi yango mpe ka tozoloba bozoyoka te moko alikambu okufa leboyo oyebisa biso to bandocha soki banini soki bareposa mpe yango babolingaki botindele mbongo parce que fo kende hôpital autosala kirtage ya monene esengaka batonga bakisi mpo eloko apota il faut ekauka asisaki batonga te asisi bakisi te akoti tirki soki Grèce donc ndenge aza na aosaka makasi ya konika omisala kaka bato bamona aza bien te sante eza bien te boede ye yango oyo bozela te komitrote aboyela bato otyelaka bato bafoto bareposa mpe toa na posa mote toa na posa mutana bomoi bosungi ye ok ole bosala baanalyse na baémission balobi sikoyo balobi bokotele ya bacommentaire te ya ofinga bato te bokotele bosala bawester bobimisa mikanda epave tinda ressemblance mais kuna mpe na nini na Grèce akozwa baswin no ezaka Europe akozwa non mais mbongo kozwa baswin eza problème te mbongo ya chambre ekutu wana nango te bato nyonso ya kumisaka wana voilà yango na bi yango oyo parce que so eloo likambo ekwei bozala bato liboso karine bozalaki na ye na rando ye moninga gbegbi eza esengo nanga mpe takufa mpona akufa nazala na bomoi nga karine elongola ngelo te bakisa ngelo te ekopianga kama mokie mpona ime
na kibomoto na oyoka kama o grande sœur ni mon Allemagne batapina ressemblance ko kukana te kunana ndekune wana akoti ndepe mukanda ngo makambo wangu oyo kaka zuba mapeka kaka ngai kaka bamona ngai ngande nani oyo baba ya kaka Karine senga star a cotisation ya nasenga te nayiba nakeli felo nosenga na nga nayoka sonita kufa soni komona pasi mama bone basunga ye mpe vite mpe alongwa kuna toboyi na so libembe toboyi bareposa mpe toboyi basunga ya kota comme ça ata mpe vi na ye kaka kofumise pampam ok natiki na ngai yo totiki ya baninga mosu baloka merci Call ended. Call ended. Allô? Allô, bonsoir, Karine. Bonsoir. Nga nazobaka makambo ya Gloria vraiment nayebi mwa soyo yango visa yango azalaki nango deja ou bien ndenge nini me nga asina bengi da grâce aoya te atindi da foto na ye dokuna aoya te mama tikosala biso boye yo osala na nini kuna epuis natindaki omoi ntango aboti wana natindaki epa barobe de nuit omoi ntango yo ozali na kisasa ozali na barobe de nuit ebele ye ake kobota mpona ta robe de nuit aza nango te tala kaka yo jeune fille mama yo obengi isu na grâce akota te ndeni yo bayebi yo kuna na grâce bayebi ngako asignale deja akota te akota te ka Karine mama yo oza fin mama oyebi yanga na kitasa na kokisa ko nani après Noëlla eza yo après yo eza tani ya mabeti bajournaliste bachronifois tio nyonso batikana baza na aspect lokola yo te tala ndako tala osala Saint Valentin champagne olia tia yango ata na ake kotia champagne na mbeto mosu mpe ye moko amisaleli bakado zeyanga na explike oma ntumba toa na kishasa te toa na poto omoi na poto soki mobali yanga mpe so kado ok nango mpenza bambale ye te mutako bambale toa na omoi na poto place osombi toa na bamaison zana explike mpo yo ye poto nsima même so comment on vit ici en Europe omoi neti kado a Saint Valentin so mobali asombeli oma ntumba mponga bapesenga nazwaki mais nakomoka motema dukuduku ka bo nabwaka ka pere mboyebemba momonde baye mantumba yoka isele repère bonoma asomeli okado omwe place asombi asengi bambale soki wana bambalaka te yana bamaison uniquement mosala bango yango wana mwende bakwambalele yo bazwi kado batiango mpe ya na carton ezwi forme basali bazwi mpenza forme ya carton bambala yango propre omona ta cole tomoni bapapie kolona biso toambalaka ndenge yo miyambalelaki wana batia yango te bapapier ya kado wana eza na bacole spécial bambalango yo moko mpenza so otali makili ya nzoto donc yo moko okata nanu emballage ya kado yango oyoka motema mpasi mpo mondeli bakoambalela yango okomonga ata mposa ozwaka emballage wana otianga ata couverture akaye nde toka na kisasa na bacouverture akaye okozwa emballage ya kado tiko mais oyo yo wana yo moko omiyambalele nakomo wana mpe mama natuna na ver wana ezalaki vin dosimo to vin nini yango wana bongo Karine fo koyebisaka ye ke champagne batiaka yango na so te ezela nalakise mama kobanga te mama ezela nalakise na so explike ezela mama nyonso ezali ezala art zala prene zela Karine yo oza fin nyonso eza mama abanga te Karine obanda kolata bapijama depuis kinshasa mpona mwana mokonzi mpenza mwana mayele mwana malamu mama ozomona aza na so ya champagne Karine yo oyebi makambo yango Karine mama bala nsima
confirmation qui papa koya aussi moi serviette à pembo tie likolo hein. Maman nyonso ezali kobanga te ezoya nyonso. Na bangela kaote maman, j'ai confiance. J'ai confiance. Ah, mwana malamu. Karine mwana mayele. Po ekoya kaka ntina se na tanzika ndambo. Ako basi ya Kisangani bazosaka na Karine mwana malamu. Ah, Karine. Voilà. Wana makambo nyanga salewa. Ako yo mwana manajaki. Manajaki azana tangula. Naebisi yo. Naebisi yo. Manajaki azana suka. Karine. Mama. Oza fait maman. Oyebi moko mususu ozaki adiyebeba. Karine okobona ateki na anniversaire. Karine tatambolaka na majaki. Est-ce que bamwana majaki ndako majaki ndenge eza na ntina bakave? Tembalo baoza siko tele réalité na ndako ya majaki. Karine na mwasa nzala te mutatambola. Balobi azobenga lipasa kuna na Kisasa atindela ngamba biloko mosusu akovanda kuna na Grèce. Akovanda kuna oya te tozali kaka osa sous deuxième émission. Oya te bakanga ye. Passez la biso pardon. Passez la biso pardon. Atiki bato mosusu pe babenga. Merci maman. Ba pyjama na ba robe ni soka re ba pesa nga adresse pour la pesa e pour biso to photo la se balalaka a pyjama. So la muki oboso longoli. Merci Allez, maman. bonne soirée ma chérie. Moi c'est mayele. Karine mwana mayele. Moi c'est Kisangani. Allez, bonne soirée. Merci maman. Hey, mama Boringa, Abi Karine. Oh, yate. Diana benga na Grèce. Ah, mama. Hey, oh, attention. On va aller nini. Nzomba là. Je salue Era Erax. Daddy. On salue Daddy, hein. La date de la Chine, hein, on te salue, hein. Call ended. Oui, alors. Bonsoir la baronne. Bonsoir. C'est maman Mireille de l'Hollande, la conseillère de Mère Fashion de Nat. Oui, maman, Dans le bibo, maman, il faut mieux baka niveau ni nos anango, il faut mieux baka. Oh, maman, loba maman. Na sepela ki na ebandeli, ndenge opesi biso ba compte rendu ya ndoki wana ya Glory Olangi. Je pense que Olanda kabiso ndenge tosalaka ba émission ebele na Mère Fashion de Nat mpona kodefendre yo, te défendre ka yo tozwa tata na biso po to défendre yo. Oza na besoin ya kose justifier te bato wana baza na niveau na yo te. Ozomona Marie Laure ndenge azosasa yo soki asasi yo biso mpe toye tosasi yo. Mpona nga baaudio wana oza nango ezala bapreuve mama tinde nango oza na bato balobelaka yo oza na ba G4 oza na liboma Karine oza na Mère Fashion de Nat tindele biso te mama eza mpe bapreuve oyokaka mpe ndenge tobundaka eza bapreuve te mama bo mama boke mawa sante nani mama nanga problème eza mama wende aza na boye sante eza bien te aozwa bakisi te ndenge aza bongo bomeka na okupe mise Pour polémique, il faut que tu en bonne santé. Santé, c'est bien. On lia bien, on la bien, on vivre bien. Il faut qu'il y ait des dispensaires à Zorakis. Au monde. Des filles ezalaki ya ye nzambe akonfondre ye koyoka ye mawa te mama na ndenge ya mabe te koyoka ye mawa te ozomona koyoka ye mawa
awa te ata lelo azwi bato nga yo ke moto aliboso akofinga eza kaka yo ele reste ya bato wana yo moko oyebi osekisaki fi oyo nani awuti kokufa nani soki Eveline osalisaki ye na Kinshasa ngo oyebaki makambo asalaki apres avoir kodimotal kolobela basije wana te kopesa bato wana makambo te parce que bango baprofitaka na actualité ndenge bato bavandaka na internet balingaka yo loba soko olobi nde baémission esalami alors ne faut pas même s'occuper na bato wana mama pesaka biso bacompte randi esaleli biso réalité tobinaki déjà autorité morale yebisa biso mpona mwa misengele eloko nini ozokanisa mpona biso bamama biso tozali tozozela mwa eloko asika obwakela biso eleresi wana kopesa bango makambo te po ntango oya olobi mpona bango bazwi makambo olobi mpona bamiltiple banani baémission kopesa bango te mama oza na niveau mosusu te mama oza na niveau na bango te tikela biso bato wana oyokaka mbere fashion ndenge toatakaka bango batie oyokaka bamama ana mokonzi na Londres batie biso mpe toza wana mpona kotia kolobaka mingi te mama yo oza lokola chef de l'état ntango oyebi opesi mibeko opesi pesi esetu badirect na yo ezwaka pas plus de 1 heure du temps 2 heures oyekaka ba 30 minutes otiki bato na posa mama eloko na nga naloba yango wana merci mama nayoki bon nakomi mpe na suka boyoki mama wabi badirect euneya te nakomi na suka merci mama. Ok. Merci la baronne. Merci. Okay. Donc, on a commis la souka. Des gros bisous à tout le monde. Merci. Un grand merci à Junior Kabalang Okocha. Junior Kabalang Okocha, meilleur buteur de chez moi au Congo. Je t'aime trop, mon Kabalang Okocha. Wetu. Blandine Omar, il est la présidente internationale. Il y a depuis la présidente. Des gros bisous d'ailleurs. Lily complice, ma complice. Donc Lily Chou, complice. Je te salue sans oublier Christelle Fernandez, ma copa Christelle Fernandez. Na bossa mi pe lisouté. Les longs, papa est fini à perdre maman depuis Nangola. Tous les de cœur, non, papa a fini courage. Nous avons tapé ça, nous avons depuis quand même. Un grand merci. Na papa mi a thème français, mi a thème depuis 001. Dans bossa mi Mamie Solange, maman Sarah, chef agro, maman Gélos, maman Sylvie Allemagne, donc papa Junior DJ, papa Fioti, membre, en tout cas vous êtes belé, un beau infecté, non. Non. Maman autorité, maman Kabibi. Maman Kabibi, moi, la bosse infecté, maman Nana Mokondi. Na bosse infecté, l'issue maman Godelif, Mojinga, Mopila. Na bosse infecté, l'issue na. Na bossa mpete na maman Fatou Mwamba, puis je te salue. Na bossa mpete maman Tabou, maman présidente. Maman Tabou, maman présidente, je te salue. Oui, allô, bonsoir. Allô. Oui, maman. Bonsoir. Bonsoir. Exactement, en direct et Elise Tembaza Awa. Ndena. Afinga kayo. Ndena. Elise Tembe. Maybe ete maman. Elise Tembe zoyo kam azali wana Elise Tembe. Biso ba invisible to yebiye. Afinga kayo. Sikoyo zoyo bisayo tia na se. Stoboyi. Maybe écoute. Yebisa Elise Tembe toboyi. Ofinga kakari. Ofinga kakari. Kongo na ona ebia. Elise Tembe toboyi. Ofinga kakari. Ozoyo kangai. Na yebio très très bien. Na yeka na yebisa eka public de wana ke to yebiye. Afinga kakari. Mama kotia na sa ozoyo kangai mama. Ciao. Merci.
Merci beaucoup. Ah. Babi baebi maman kuto bat na ebi na nga. Donc voilà. Un grand merci à Liboma Karine Mokonzi. Liboma Karine, un grand merci à toi Liboma. Sans oublier les sous-sous. Donc, comment santé? Les Ketchumouana depuis Kinshasa. Il n'est pas en ligne. Des gros bisous à toi, mon fils. Angélica Madeleine, bon voyage. Ma charge. Les défenseurs. Banzo ya mère fashion. Maman 5e vitesse. Donc, Binoni Oso. Yvette Kalombo. Ma bonne guérison. C'est habitué qui va gros bisous à Pino. Je crois. Si quoi, donc, comme on appelle bon hôtel. Pour moi, intervention, comme malheureusement, numéro n'est non, on a été pour un numéro au Kuna. Ah là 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 là. On va jamais signer. On fait un numéro. Ou soit un. Bon, bref. On a monté Mamoulope. Mamoulope, bien un numéro à France parce que. Oh yo, numéro à Belgique, on a moyen à Yambo, on a dans sa vidéo, le numéro à Belgique, Mamoulope. Bien un numéro à France, c'est mieux. C'est mieux bien un numéro à France. Donc, ma confrère, ma consoeur, nous sort. Un grand merci à nous, notre mosaïque, on dit ma chinoise. Moi, non. Moi, tu n'es pas WhatsApp à moi, parce que na direct à Aubin, na numéro dans la Belgique, moi, il y a bien dans ça direct. Tu n'es pas numéro de WhatsApp à moi, tu n'es pas numéro aussi. Non, Bibouye, tu n'es pas numéro à moi, ah, on a numéro dans la France, parce que le numéro n'est on a un téléphone en Belgique, Aubin, là, on a moyen à y non, ça direct dans le numéro à Belgique, donc tu n'es pas rappelé. Ah, on a numéro dans la France, tu l'as c'est quoi? Donc voilà. Eh, bah chinois. Oh, tu n'es un numéro, tu n'es pas si tu n'as pas de bimicité à moi, donc tu n'es un numéro à moi, encore nous voir canal, ni sur la chinois. Et bimité. La Chine, c'est pour cela que je vous aime. Hein? Voilà, il y a un haut de quelque chose qui me dit comme qui tourne. Call ended. Mam, le numéro évité à m'arrêter. Voilà. En attendant, encore un peu de mouka, le quoi, mon compte silencieux. Je salue toute ma famille Mokondi. Il y a Marlette, il y a Guy, il y a Judith, il y a Poupette, il y a Tina, Armand Mokondi. Talvin, mon réalisateur. Je te salue depuis Paris. Moi, je vais dire la télé-réalité. Est-ce qu'on a bien rencontré on salue là, mais bon. Donc, Talvin Kinkan, Montréal. Nous avons besoin de souligner ce semaine de la télé-réalité. Mam Lope. Non, non, direct. Au moins, le numéro béni, non, non, ça, il est direct, il y a Yambi au thé. Oh, ok. D'accord, ok. Donc, c'est ça que vous participez en direct. Ok, tout le monde. Ok. Donc, voilà. Malheureusement, il y a un coulisses. Ils ont participé à l'émission télé, ok? Je vous aime trop, trop, trop la Chine, sans oublier. Est-ce qu'ils ont un autre monde d'ailleurs? Ce qu'il est loupé, tout le monde d'ailleurs. Est-ce que les longs? Direct, ils ont. Call ended.
Hey, elle est en ligne. Elle répond ça direct. Bon, bye. On va faire que tu as direct. On a que tu as direct, donc il est là. Et Ramsès. Oui, allô, bonsoir. Appelle la soupe. Allô? Qu'est-ce qui se passe? Allô? Call ended. Mais il y a des familles qui sont victimes d'accident. Call ended. Ceux qui vont payer un rapport, il faut payer un rapport parce que Denise, c'est ma. C'est. Call from plus. On appelle. Allô? Allô? Oui, j'ai 10 minutes. On a un bateau, on a Facebook, on a l'ingabinoté. Eh, on dit ma rappel bateau. On a l'ingabinoté. Oui, allô? Oui, bonjour chers internautes. Bonjour les procureurs. Oui, bonjour mon Dieu. C'est juste pour intervenir par rapport au propos de madame, soi-disant journaliste, qu'elle a voulu nous faire la morale pendant 2 mois. Et elle se retrouve aujourd'hui. En tout cas, moi j'ai pu lire la vidéo au apostat qui y a direct. Déjà pour une journaliste couchée dans son lit, où il y a Zoloba qui a coûté un abac. Call from plus 3375 111 2983. Nalongolande réseau, namoni nalongolande réseau, hein? Nous allons nalongolande réseau. Oh boy, non? Nalongolande réseau. Quand on Galaxy réseau. L10 disconnected. Ready to connect. Donc, quand il réseau. Bon, il y a quelqu'un. Non, c'est la bonne.